Mbote bakambi ya reflexion mpe bandeko nyonso oyo tolandaka reflexion. Nga Sœur Love nazo repondre question ya ndeko mwasi oyo atuni mibali oyo bazokufa na ba AVC, basi oyo mpe bazo souffrir na mabala mpo na nini? Donc eza mpasi mpe mawa ba réalité oyo tozo vivre na moi ya lelo parce que ekomi vraiment excès mpo eza kaka te mibali moto bazokufa na ba AVC na ba couple, basi mpe oyo bazokufa bazali. Donc nga na oloba ke eza biso moko nde tozosala ke makambo ekóma ntina niveau wana. Donc na boza na relation ekomi moko akufa na ba AVC, akufa na ba tension, ba souci parce que aza na motu oyo azovivre na ye, azozwa soin na ye te, boyokana eza te, bolingo eza te. Kobosana ke ntango oza na moninga, ndenge tolobaka kaka ke na couple esengaka mingi dialogue, bomoko il faut ezala. Koboya kolinga kaka ke osalaka moto mabe parce que ba choc wana eza deja mabe epa moninga, mpo balobaka ke eloko oyo olingi basala yo te kosala mpe moninga te. Ti ntango yo ovandi na moninga ozo faire souffrir moninga. Eza na biso kutu basi toyebaka kosupporter ba mabe ya mibali na biso parce que mutu na mutu aza na motema na ye. Ba misusu balingaka na bango ba choc te, ba misusu balingaka na bango te ke mobali donc abanda komanke ye, avalorisaka ye te, donc asalaka ye makambo ya nko. Ba misusu bakokaka bongo te. Eza mpe na misusu oyo bakokaka na bango mais ti azokoka makambo wana nde babaka ke motema oyebi te oyo ebombami na kati. Ntango yo ozosala moninga mabe, tika moninga wana. Mais soki ozosala moninga mabe mais okontinue kaka kozala na mutu wana oyo ozosala mabe, balobaka ke mutu oyo abombami yo aleki yo na mayele. Ezala kaka na ba couple te, nde tozala mpe na bami na biso. Oza na mi moko asala yo kaka mabe, boza kaka toujours ensemble, oyo ye azobombela oyebi, oyebi te. Po eza na mosusu asupporte ba mabe na yo, mais ntango akomi na suka akoki lisusu te, olingi asala nini, atika yo okende na vie na yo, ye mpe atikala. Mais eza na ba misusu ke azosupporte mabe na yo mpo lobi azongisela yo revanche. Sikoyo soki ye akokaki mabe oyo obandaki kosala ye, azalaki na motema monene, asupporte na ye yo, ale lobi lobi yo obosani, okontinue kaka kozala na mutu wana. Ntango ye akozongisela yo mabe oyo osala ye, soki yo oza faible okoki te, ntango mosusu yo osali ezalaki ya pete, mais oyo ya kosala yo ezala ya minene. Ememo na liwa, makambo yango tozovivre na moi ya lelo, ba déception, ba choc na ba relation. Ovandi na mwasi, ozwa mwasi lokola eloko te, po eza na mibali misusu soki aza na mbongo aomona kutu mwasi te, abosani ke oyo aza yanga mpo ngambo nalingaki ye, akomosala makambo ako lobi ntango mbongo esili ovandi. Soki mwasi sikoyo abandi ozwa ye en charge, ye mpe abandi osala makambo ako, abandi kozongisa oyo yo osalaki ye. Donc yango wana tozokufa kaka. Basi oyo mpe bazosouffrir na mabala, eza mpo biso moko tolingi tosouffrir. Po ntango deyo ozomona awa ya mabe ezali, ya bien eza te, fo olingi osala nini? Otika. Mpo ngai naloba yango vraiment, biso basi oyo tosouffrir na mabala, biso moko tolingi. Surtout basi oyo tosouffrir na mabala, tolingi mpe kobota. Ozosouffrir mais ozobota kaka, ozobakisa kaka bana, ozobakisa souffrance likolo ya souffrance. Ti ozomona ke eloko ezosimba te, sala nini? Tika, po continue kosouffrir te, po bolingo esilaka nango. Mosusu ekozala ke bolinganaki, ntango amoni ke ah, nalingi nanga su mwasi oyo te. Mibali misusu mpe akoka koloba na mwasi te ke yo nalingi yo susu te, kende na yo. Akomoniokola yo na nko, akomosala makambo doki na nko mpo yo kende. Sikoyo yo mpe lokola ozotala kaka bana, ozotala kaka libala, kenda kolinga moto mosusu te. Mobali na ngai kaka ye, fo nazala kaka na mobali na ngai. Mais ye mpe azo faire souffrir yo kaka po yo moko milingi souffrance wana, parce que soki yo olingi souffrance wana te, ti omoni ke mobali aoniokola yo, osala nini? Okotika, okotika. Po Bible kutu eloba ke soki liso na yo ya mobali ezomema yo deja na mabe, longola yango, bwaka yango. Sikoyo yo ti ozomonama mabe, ozosouffrir, ozokontinue kaka kovanda na mobali wana po yo moko olingi souffrance. Po ngai soki nalingi souffrance te, nakotika. Po na début bolingo ezalaka bien, nyonso ezalaka bien. Eza mpe na barelation mosusu omonaka na début daya bobandi barando, problème sur problème, kimia eza te, mais ozokontinue kaka kovanda, ozokontinue mpe kobota. Eloko ezosalaka tobanda kosouffrir yango wana. Mosusu mpe bobandi bien, mais na katikati ebebi, yo ozosupporte kaka ke elobi akobongwana nde makambo akomi nango akotika. Ndenge baloba na biso kaka, banda kaka kobuka mabolongo, bondelaka. Siko fo tala mpe moto yango lolenge azali, mabe oyo abandi kosala yo, obele ndenge ye abandi kofaire souffrir yo, oyo bandi obuka mabolongo mpo ye abongwana. Po soki omoni deja ozogene une fois, deux fois, trois fois, moto akochange te, fo kotika. Siko soki yo ndimi kaka te akobongwana, ya kochange bizaleli, ya kozonga ndenge azalaki, yango tozosouffrir. Donc mpo totonga bolingo na biso, totonga bolingo ya bacouple na biso, fo kozala bomoko, koyeba kosolola. Donc wana fo yeba kocomprendre moninga, wana kuna yeba kocomprendre moninga. Po soki boza moko, bomoko eza mpasi mpo bolingo wana ebeba. Eza mpona bolingo wana ezala na baproblème. Po ntango moko amati, moko amikitisi, nyonso ekozala bien. Mais ntango moko amati, yo mpo mati, borésoudre eloko te. Yango omona ke na moi ya lelo toza na baproblème ebele na barelation na bakati ya bacouple mpona bamakambo oyo. Ta mosusu mwasi alingi komikitisa te devant mobali. Mibali misusu mpe balinga na bango basi oyo bazala bateti te. Mpona barelation mosusu eza mpe kaka te mibali moto babandaka mabe. Ta mosusu mpe mpo mwasi obandi mabe, alobebisi mobali na yo, alelobi lobi okomi kokende luka secours. So mpe mobali wana aboyi kotosa, osali nini? Operdre. Donc fo kolukaka kimia. Zwa mobali lokola camarade na yo, zwa mwasi lokola camarade na yo. Ntango dialogue eleka, makambo nyonso ekozala na kimia. Ndako na bino, omona couple na bino vraiment bodiskutaka na bino, boswana na bino mpe aire mome, bato baokasaka ndeti ke awa nyonso ezalaka bien, mais omona mpe ya mabe ezali. Donc mpo na ngai, eloko ezosala ke lelo oyo tobanda kokufa na ba AVC na bacouple na biso, donc eza bachoc. Ntango oza na moninga, yeba kovalorize moninga, yeba korespecte moninga. Kolinga to banda kofaire souffrir moninga, osalaka makambo moko na nko, ale yo ozozela ke oloni lilala, okende buka citron, eza deja falia. Po ntango oloni lilala, yeba kobuka lilala. Ntango yo ozolona mabe, yeba mpe kokobuka mabe. Loba okutana na mutu moko aza na ye mafu mafu, atali kaka te, ah, oyo aza mwasi na ngai, oyo aza mobali na ngai, atika na tie ye na se, abosani bamabe osalaki. Mais eza na basi misusu be mibali misusu, ti ozosala ye mabe, ye mpe azozela azongisela yo. Donc eloko emema biso na liwa yango wana. Mpe basi oyo tozosufri na ndako ya mabala, eza mpo biso moko tolingi tosufri na ndako ya mabala. Po ti ozomonaka likambo ezosimba te, tika. Me yo omoni ke ezosimba te, oza kaka wana mama. Mpe mpona kotonga bolingo na biso, bacouple na biso ekola, ezosenga mingi dialogue, koyeba kosolola, kolinga kozala bomoko, koyeba kosi comprendre. Ntango problème ezali, borange problème na bino. Ntango makeyele ezali, moko akiti, moko amati, koyeba koyoka moninga, koyeba baposa moninga, nini oyo ye alingaka, nini oyo alingaka te. Omonaka couple wana toujours ezokola. Me ntango boza kuna rando a rando wana, agangi wana kuna agangi, bino mibale bambwa na kati ya ndako. Couple moyen ekende liboso eza te, bando vivre kaka na baproblème bayo.